botama congole o yoka elengi surtout botama congole oyoka elengi bandeko na nga na kongo na biso ezalaka somo kongo na biso ezalaka place makambo mpenza bato bakendeka koluka makambo <laughs> ata soki makambo eza te bato bakokendeka koluka kongo na biso kongo na biso eza kopei moko ezalaka kitoko gu oo wapi sebene oy wapi bandeko na nga m r eh, mosusue eh. Et l'élisaka. Et l'élisaka n'a niveau moko pas possible. Salut, salut cher Boucho. Salut cher abonné. Salut cher connaissance. Salut surtout les amis de étoile lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Cher boucho chers abonnés et chers connaissances. yalelo toyeli na Naomi lufakenda toyeli susuna papa Roger Kalala. Muluba ya Tongo makasi. Couple Roger, couple Kalala n'assisté moko iya bien. Bande konanga pourquoi ba cœur brisé? Qu'est-ce qui se passe avec le couple kalala makambo nini esali keno lelomama banus lelomama etoiline ines tv aya kobeta masolo mpona couple oyo bandeko na nga come dabitude ekozala bien avan tokota na mwa emissio na biso analyse surtout na biso ya lelo nasensibilize nanu bato oyo nyonso to Si c'est la toute première fois, yakukota na à biso, chena kitoko chen ya batoli pas possible. Et pourquoi pas chena bana nzambi Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partager que ça la biso oyo yo pza biso chaque jour Tokos makasim. ko ma bande nanga comme je l'ai toujours dit Et zala ka bien ce que mama kayakabi no mama banyu et tolintivi zala ko vanda zo pensa na yo vanda ti moi mai na yo pembeni ti moi ju na yo pebenni ti moi sucré na yo pembeni. kote mosusu ka ndenge tolobaka ezalaka bien ozolandaka biso ozolia nga naboyaka na nga baproblem naboyaka nanga keno yango na band olanda mama etwlin na nzala yango nakweaki yango nazalaki lisusu na makasi te naboyaka bandeko nanga aboyaka nanga baprobleme alor zwa mwa elokoakolia r oyo mwa fufu mwa kwanga na yo mwa loso na yo surtout kote mosusu bandeko na nga atia mwa legume neti ngai lelo eza kaka pondupondu na fufu pondupondu pondu na biloko ya kati surtut ya ngombe na sisteme moko ya kitoko bandeko sebela oyo wapi gu oyo wapi bino mpe botia biloko na bino oyo bokolia lelo bandeko na nga na sisteme moko ya bia bandeko na nga news envrak cme vous lesavez filme na biso ya dime saison surtout ya éducation ya ye moko lapatro na belvi kandikandi ya babelvi mwasi zambe poutune surtout de l'écriture filme na biso ya sikakala te ezokota na belvi tv comme dabitude tokende kuna tokonsome onsoe onsome to konsome tosala mpe partage surtout ya film na biso ya kabande konanga nandenge moko ya bien mingi makasi bande konanga nini et ke lelo to ya kousala. émission pour na couple Roger Kalala bande konanga couple oyo biso mo biso nion soto mona ndenge babalana c'était en 2021 dans année néo ya 2023 baza déjà na d ans de mariage d ans de mariage bandeko na nga cest pas facile comme vous le savez et d'ailleurs mbutu mbutu ebele na bacouple ebele ezalaka na bamoa oyo bobalani cinq ans de mariage ils kaba à ma moko ba nemoko surtout yamboutum butu hein yango monaka naba moua wana peut-être à deux ans de mariage quatre ans de mariage cinq ans de mariage au mon à ba couple mousousou ba divorce à parce que beaucoup m'y ensemble on bolala bolamuka boza toujours ensemble biake moko akokende mosala mosusu akozala na ndako me boza toujours sere kole donc bacomportema nyonso ozobimaka na pwisa yango bomonaka na bata wana secommesi petetre mobali abaye mwasi na batem wana mwasi petetre abaye mobali E surtout soki couple na bino eza na nzambe te yango bongonaka t deupl na baané wana badivorsaka mingi lelo toye toye na uple ya roe kll tomoni mama noili eh. a kenda tomoni mpe papa roer kll demaria bandeko nanga st abngo wan soki totaliupl oyo ezaplmoo exmplaire ezapeooba bokondima tekeple oyo ezauple bastar porki jedia parce bandeko na nga bino moo booabaomedienena biso, bo biso eza vi moko balingaka toujor koaparatre sur les réseaux sociaux ezalaka toujor na makambo moko oyo kisongi, kisongisongi ebimaki isnsiezongaki isonsoni evandaki isosoetelemaki wana vi mpenza yabato yamaboke

lelo toyei na makambo makambo eza sur leparenage ya naomi lfya kenda na mobali na ye olfa kenda na mobali na ye bautaki koparene pl moko ya coedin na biso na nkombo ya amina bandeko nanga amina wana ajwaka epai ya belvkandila patrona biso nyonso y tomonaki mariage wana tomonaki ndenge couple ya naomi na papa roger bakompanyaki bango alors apres mariage wana apres koakompanye bango babilobaloba eza ya koinda bato bazoloba pas posible comme dabitude vous lesavez avec mama banws mama etolininstv ye akendaka mpenza na source komema bainformation nyonso aya tosala ngo analyse bandeko na nga motuna ya liboso oyo bato bazotuna eceqe ad ans de mariage vous pouvez parenner u mariage wana eza motuna de an de mariae ese bokoki koparenner mariage kana bakommantare bandeko na ba, nga ndenge tosalaka analyse kaka ndenge tokendelaka na yango bandeko na nga toyebi ke na chaîne na biso ya a de personne oyo bazalaka e ba na mitu esalaka kitoko bazalaka na intelligence mpe na sagese ya makasi na chaîne na biso tozalaka na bamama tozalaka na bapapa oyo deja basi bakola na ba makambo ya mariage baza na 25 ans de mariage 40 ans de mariage alors toza na bezwin mpenza ka ndenge ezalaka na mwa bapoint de vie na bino bato basali d ans de mariage ecke bakoki koparene eza somo bandeko na nga wana nde motuna wana mpenza nde motunaka ndenge ezalaka alor de, de moncoté osi nakoya kosala analyse na ndenge Après, nde, na nga apres analyse na nga nde nakoya kopesa mwa toli sur bamakambo oyo bato bazoloba mpona couple ya naomi loufe ya kenda na mobali na ye bandeko nanga, na nga avan nakɔta na analyse na nga soki nane osabona te na chane ya biso naosenga na yo kota osabone kota sala partage na 6 12 1824 personnes na whatsapp na yo to na facebook messenge na yo na ndenge moko ya bien cest ausi une façon ya kosala keno chaîne na biso ekola chaine na biso ekendaka toujours et encore liboso bandeko na nga na kote nanga, na nga na analyse nanga koloba ke no etceqe na de ans de mariage okoki koparenner mariage mosusu bon ezodependre ya bandeko nanga parceqe ndenge toza boye eza na bato mosusu bakota na ndako ya libala tokanisike to baoyo baza mikolo omoni moto mpenza olobi o mpenza mo, azamoolo babali ye dej aza mokolo mai akoti na ndako ya libala maturité eza nango te don bomwana na bomwana oyo balobakaki bomwana azokoka na ye makambo te oomona makambo ya ndako na ye moto nyonso na kartier ayebi vie ya ndako na bango ayebi salare ya mobali na ye ya ousi doutre personne aza mwana moke oyo tolobaka mwana moke babali ye mwana moke me aza na maturite moko pas posible mpo oyeba nini ezoleka na ndako na ye eza somo tielaye bakamera cache soki bakamera cache eza te okoyebaka tke na ndako na ye mobal asalaka mobl abetaka ye mobl afingaka ye mobal alobelaka ye bogo okoyeba te na libanda ele heureuse ata soki na ndako na ye azosfriraka okocomprendre te ma eza na bato mosusu kande nataki koloba mikolo bokanisi ke oyo mpenza abal si akola tokozala na biso na probleme te m moindre pepin mobali asalaka a kartier mobimbi ekoyeba baprojet oyo baza nango na mobali na ye motu nyonso to mafamie akoyeba koparenne mariage premirement esengaka couple oyo ifout eparenne ezala na maturité makasi soki libala na bino bozomaitrise yango koparene ata soki bosali de ans de mariage bokoki toutefois koparenne ata soki bosalika annee moko ya mariage soki boza deja na mwa maitrise ya makambo na bino selon ngai bokoki toutefois koparenner mariae ya tant de personnes aujourd'hui 15 ans de mariage 18 ans de mariage mei bazokoka na bango komaitrise makambo te petetre mwasi aza na ye pose mobali aza nayeka likololikolo miso eza ka paipai ere mosusu pttr mobali aza pose pettre mwasi aza nde likolo mwasi matrise eza te mwasi controle eza te mwasi aza nayeka likololikolo 18 ans de mariage 15 ans de mariage koswana nde koswana kobebana nde kobebana ata na mwa makambo moke oyo ifo bovanda bosala mwaka bo ndenge bo ezalaka mwa comprehension ya bino kaka me omoni kaka incomprehensio moko koteya mwasi incomprehension moko koteya mobali baouple abongo koparene mariage eza te ke no ifou boumela na libala bosala 20 ans bosala 10 ans nde bokoparene te ataka anee moko ataka sp mois de mariage bobalani sp mois de mariage boza couple moko exemplaire bacouple nyonso nalobaka chaque jour ezangaka bambutumbutu te yango nalobaka toujour et encore libala ezalaka lola te libala mpe ezalaka lifelo te donc libala ezalaka fao yo moko ozomemelaka makambo soki yo moko ozokendaka na makambo na yo bien eh, gloireseer osepela na libala na yo mei soki yo moko olingi okotisa mbutumbutu etali yo kaka donc avec spt mois de mariage moto akoki toutefois koparene mariage soki bino mwasina mobali boswanaka na bino na ndenge na bino muto ayebaka teke boswani boza baxlar e nyonso bozotambola bato yonso ookio ba. lelo tomonaka ebele ya <laughs> bauebele ya batu omona a de maria de mariae na systeme alelo toza na bastati ya bafacebook ya bawatsapp omona soki aswani na mobali bomonaka baekri na bastati wana bocomprendre ke eza somo na paradi kuna bazoyokana te moto esi epeli bato mosusu omona petetre y mobali soki mwasi na ye azalaki nde na profil ya mobali y omoni ka mobali alongoli directemat profil sikoy bacouple ba, ba, ya bongo eza nanu na maturité te eza nanu na sagese te mpona koparene mariage baparenaka mariage kaka na loenge boye te anboparn soki bato bayei kopropoze bino toza nabo obandeko nana bobob tozalaka na, bo to e bo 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 toza na treyamakambo y de e person basi babalani nga nayebiple oo 1a de arialaamil soki baswani mwasina mo mobali e bonstatekebato bo oyo basibaswanioonaata ba sokibakendegliebasolisana omona ata soki baza epai boye baosololaka te bake petetre matanga bango nyonso mibale to bake feti bainvitaki bango bandeko na nga boomonaka mwasi aza na kwa na ye telefon. na telefone mobali kotei mosusu pe na telefone na ye sikoy bacouple ya bongo ce dificil boya koparene me soki kouple ata soki baswani makambo wana esilakaka na ndako na bango

esqe moto ya mangala wana akoki koparenne couple ya amina deja mangala na ye wana consel nini akopesa mwana na ye amina bandeko na nga toloba nani premièrement naomilufy a kenda soki azalaka na mangala ezalaka mangala na ye ya bafilme ka ndenge ajwaka eza teke na vi na ye mobimba azalaka moto ya mangala te c'est une femme que se respecte, une femme surtout responsable et une femme oh ya yebi comment ko la cannabis on a benga kai mingi mingi mama sociale azala kabongo et puis des débats de, konanga iloko e, tobo sanaka tant de personnes bah monaka copariner c'est comme si c'est fini c'est fini pensant l'obaka c'est fini eh donc maman reine a komi penza maman ya mwana. bandeko nanga mutu na mutu akola deja na education na, na ye ntango tokotaka na ndako ya libala tolukaka baparen eza kaka oza na mwa probleme moko boye petetre bobebani na mobali dnc courant moyen te sikoyo bamakambo wana ole ostressaka baparent na yo yango baponaka baparen baya opesa bino mwa konsel na kote ptetre mobale azo komprendre yo te na kote petetre mwasi azokomprendre yo te nde bakoki koya bavandisi bino bayoki bino bapesi konsel na bango avec sagese et maturité pet-etre soki bozoleka na mwa bamoma dificile moko boye ozokoka na yo komaitrise bamakambo mosusu omona aye mpe apesi yo bakonsel eza teke soki yo okola na educatio ya mabe ye nde akoya kolakisa ko yo education ndenge nini bavivraka te eza dcaio dj mirm oyo outa nango a na, na yo n ezalaka mwa bongo naomi lefkenda aza mwasi moko azalaka na maturité ya makasi bandeko na nga binke azalaka na ye mwana moke mas kovanda na mwasi oyo ces un feme responsable une femme surtout exceptionnelle de konanga parmi nos comédiennes Naomi no fiakenda zip aza parmi ba comédiennes oyo ba comédienne plutôt o ba markanga oui aza ramto mangala na ba film sur scène mais na vie réelle na vie à part ba théâtre de konanga aza mo simoko aza na ba pont ba, na ba, ba ni to <laughs> naba critère ton aba qualité hein et belé surtout na ndenge moko ya bia bande ko nangaya ngo ya mchika kana kina partager na bino kandenge ba trois fois na o milufia alors yango moi analyse na biso ya bino pe na ba commentaires omuna kana na dngnihr buc hr abon e hr connaissance tokomi na biso na mwa suka partage na biso mai avan tosukisa bandeko na nga lelo samdi lelo salongo papa mama tobongisaka bandako eh? tosalaka salongo na bandako na biso na ndenge moko ya bie bandeko na nga esungaka epesaka pe gut ya kokɔtaka na ndako soki ndako ezobimisaka solo bandeko na nga et parakanda tayomoko moko ndakoba ndoyoka kanda moko yango to sala salongo na biso lelo lelo samedi na système moko ya kitoko bande konanga to 10 na biso na suka suka ya mwa partage na biso ya lelo en tout cas permettez-moi surtout de vous dire bye bye, bye la famille bye encore une fois bye pour la deuxième fois bye pour la troisième fois <laughs> baibay mwya kokata bandeko hey, na nga na eh naoyo so, naoyoka mabe soki emission ekomi na suka ya mosusu epesaka pasi na motema antouka bandeko nanga baybay e ala prochain